esengo etoni biso na motema ya koyeba ete bozali ebele na kolanda biso na cadre ya émission oyo la découverte oyo epesamaka na oyo ya bino ndeko Esther Mwanga Wilungula na AirTech Tropicana. Topesi bino mbote pe totombeli bino bonne condition d'écoute mpona bino na cadre na émission lelo tokoyamba chef oyo Kavulamine Mulunda Jean oyo azali chef ya tribu Bachokwe. Mbote chef. Mbote maman journaliste. To sepeli ko yambayo. Merci maman. Voilà, na ye ne to kosolola na oyo tali ba tribu ya Bachokwe. To komona nanu ya liboso Bachokwe ba na bazali bazalaka wapi? Localisation na bango bazaka wapi? Ya mi bali to komona bauta wapi? Pe to komona isusu na misato balobaka munoko nini? Ya mi to komona bokoko ya Bachokwe zalaka ndenge nini? Par exemple, nous tali mabala libala Bachokwe soki mtu alingia kongendo bala mwana Bachokwe to mabala esale makandenge nini to komona lisusu kuna kati ba koko ya Bachokwe wana na tango ba matanga na bango esale makandenge nini nani akokitama soki papa akufi to noko to boye na boye pe ndenge ni matanga na bango le kaka to komona pe lisusu na kuna batribu ya Bachokwe tango ba probleme ezalaka ba probleme ba conflit to ba bitumba ba bakamba ndenge na ndenge to bokono to ba crise tango ekota bilei bilona ezo sale malisu te kuna epa Bachokwe lolenge ni basalaka pete bazwa biyano na ba probleme oyo eutaka kuna pe to komona ete Bachokwe kuna bandimelaka nani bandimelaka nini to komona ete ye lokola za chef ya Bachokwe lelo au zwa bo ki chef ya ngondenge na tiya ye chef azwa bo konzi ngondenge nini pe to kotala kuna na bokonzi na ye wana différence ni nezali entre bokonzi ya ba chef na kindoki apesa biso apesa biso différence wana ya nini wana pe to komona sikoli susu ye chef rapport na enza mbeza ne nini nzambe a petit frère na ye aza grand frère na noko na ye to camarade na ye pe to ya kosilisa na komona souci ya ba chokwe ezali nini pe toli nini chef akopesa na ba chokwe nyoso oyo bazali na mboka Congo etoko silisa chef tokoti sikoyo to bandi emission na biso na kotuna mutuna ya liboso ya koloba chef oza chef ya Bachokwe tomoniyo me Bachokwe nano bazaka wapi. Merci mama journaliste na mutuna oyo tuningaye Bachokwe tozali na region ya Kwangu tozali na territoire ya Kaemba awa na biso na Congo na limiti ya Angola na Congo esika biso tozali na territoire ya Kaemba nde esika Bachokwe tovandi. Très bien, Bachokwe bazali na territoire ya Kaemba na tribu na province ya Kwango chef. Bongo siko bauta wapi? Merci mama, Bachokwe source na biso. Biso Bachokwe touta na mwaye Orient. Tolongwe na mwaye Orient tokoma na Egypte. Tangu tokomaka na Egypte, esika Bachokwe toyaki koka bwana. Bamsu batikali na Egypte, bamsu bake na Zambie, bamsu bake Angola. Bayibake na Angola, nde toyeko zwa nzela tobimi, toyeko se trouver wapi awa na Congo. Mais source na biso touta na Egypte. Donc Bachokwe bauta na Egypte. Oto linga sikoko yeba munoko nende Bachokwe balobaka balobaka po ozali olobi kuna boza bato ya Kwilu ya Kwilu ya Kwango ya Kwango ya Kwango pardon territoire ya Kaemba siko bolobaka munoko nini po kuna toyebi ba munoko ezali ebele bakiasi bakimbala kisuku kiungana bino siko bolobaka munoko nini mama journaliste biso tolobaka kichoko. Ah, kichoko munoko pe Bachokwe ya Bachokwe pe kichoko pe ya mwana toko yeba nini bolobaka mbote na kichoko bolobaka nini mbote na kichoko biso topesa ka moyo wenu moyo wenu mwani lokola batetela lokola batetela moyo wenu Bachokwe topesa ka moyo wenu moyo wenu mwani mwani eh moyo wenu mwani mwani moyo wenu mwani moyo wenu mwani moyo wenu mwani moyo wenu mwanini ndenge bongo ndenge topesa Bachokwe nyoso bozo landa biso topesi bino moyo wenu mwanini lolenge chef alobi ete ndenge wana nde Bachokwe bapesa na kambote bongo botika la kaka branche boza na boke upenza kolanda parce que chef ye oyo azali awa
lelo akoyeba kokundola kobimisa oyo etali na tribu ya ba ya bachokwe bango chef toyoki ndenge bopesa bakambote moyo wenu mama tokolinga koyeba sikoyo bokoko ya bachokwe bachokwe wana soki mwana bana mibai na moni bazalia babilenge bana basi balingi kobala na mochokwe to mwana mobale ya mochokwe alingi kobala epana bachokwe mabala esale makabokoko ya bachokwe par rapport na libala esale makaneni chef. Mama journaliste, bokoko na biso oyo toyaka na yango kala. Oyo tozayi kobala na yango mama journaliste, ezala oyo ya biso te ya sikoyo. Kumbaka ba kazie ya masanga, pesaka ba frigo, banini, oh ba vio, na banini. Electrogène. Te, wana na, biso tozalaka na androide. Eh, biso wana te. Biso ezalaka kaka, bakoko na biso mbala ya liboso. Okene osombi oyo biso toza kobenga kibulubulu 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 ya masanga ya mbila omemi nanu tango komi na yango kuna obeti lumene epai ya papa mokolo mwana na mama eza noti andima yo andima yo olobi no papa na bandeko na yo peut-être mibale misatu papa na sepeli na moni mwana mwasi moko epai na bino na lingike akende apesa kabiso ata mwa pondu mama akoloba ke no biso mwana mwasi yango biso toyebi kombo na yete etake bino bosibo yokanaki deja na mwana mwasi opesi kombo ya mwana mwasi na sima ozwiki bulubulu ya tamba wana opesi me na biso kuna tamba eza mingi te tobenganga tombe ozwiki bulubulu ya tombe opesi tango pesi ki bulubulu ya tombe wana ezali poke oyo bazolo balelo ke obeti porte ya lupango tango bameli bayebisi yo kende oyana noko na yo ozongi oyebisi noko na yo ke no na moni mwana mwasi moko na famille sungulu pakala tokende eske batu wana tobala na kana bango obiete noko akoyebisa yo albiye batu wana tobala na kana bango o mukolotele balibi na ngai tokende noko na yo a se prepare accompagner yo tango accompagner yo pona kopesa masanga soki bandimi yo topesa kasani sani ya pembe obie o ya mabele yango nde topesaka sima na yango na tangu na biso ya kala bapesi yo fatire ya nini bakoye biso tanto yakana bakalebasi mitano bie yakana kalebasi 15 ya masanga ya nani ya tombe yango wana okomema tango omemi yango bameli bayebisi yo mukoloteli okoya kozwa mwasi na yo kozwa wana yo moko mutu okokende kozwa ye te otindi bamama bamama bakei na bilamba tango baokende nango kuna balatisi mwasi tango balatisi mwasi eza te oyo ya sikoyo obomba ye opesa nanu transportbatire okende kozwa ye ezalaka ndenge wana te oyo nyonso wana changement tozomona sikoyo na Kinshasa meme kuna na biso esi ekomi ya lelo me ya kala ezalaki bamemi mwana mwasi kuna batye nanu liboso kula bacheche ye nzoto mubimba esili bazwi bilamba oyo yaki na yango balatisi ye sima na yango bayebisi yo ke no zwa mwasi na yo okende na ye famille oyo ya mama oyo bapesi yo mwasi bazwi ata meme mwana moko bapesi amema akompanye ndeko na ye ti na libala na bato na yo oyo otindaki tango bakokoma na libala kuna malali mikolo misatu mine esili ifale bozongisa libala yango esika ya bamama na papa tango bokozongisa kuna libala esika ya mama na papa na mwana oyo ya moke wana bazwi basoso bazwi bataba bapesi bino sima mwasi azongi na ndako ya libala ndenge biso toza kosalela bokoko na biso ezalaki nde wana. Très bien chef, tout le monde est beaucoup au yaba choko bando sale mana au Italie mabala. Bongo siko na lolenge komiko sale malelo.
bino ba chef ndenge ni botiki makambo ebongwana yeko makosale ma ndenge mususu eputa bino ba chef boza wana pona ko batela bon ba depo ba depositaire pona ko kengela kutime ebe bate bosiko botiki ndenge wana to bozo sala ndenge nini. Ok, maman journaliste, biso soki lelo yo tolobi ke makambo échangé, maman journaliste, nakanisi meme, ata meme pa na biso na bachoko te, nakanisi partout, siko yo makambo échangé, échangé ndenge nini, yo koye bisa mwana ke non, maman tala makambo e biso toza usale la boye, ndeko tala biso makambo toza usale la bino, bako ye bisa yo nini? Adi, makambo na bino ya kalawana, oya biso kuna toza te, mwaye yo salo otrema, ezate, yango maman makambo e baby? E baby to e bongi. Mepena ngana zomo na ke makambo e baby, pona ndenga na biso ya kala, na lelo yo, ngana zomo na ke baby, e bongi te? Po jamais toza ko bali sabana ba congélateur toza ko bali sabana oh pesanga land cruiser te wana zo teka mwana wana zo bali sate mais kasi bo yango komi ko fwa misaba tango makambo li bale komi ko fwa mama wana okoche mwana na yo sikoyo akomi okomi oche na trafic mais liboso ba koko bazale kinde mwana te mais yango ndi na lobi ke makambo e baby po lelo lokole makambo wana salami yango wana pe makambo ba maladi ebele ebele ekomi koyela biso liwa ekomi koyela biso po ah makambo na bino ya kala wana po ba koko pe bazo silika na kanisi ba bino nyoso balani ya AirTech Tropicana to sengi bino boza na bokebi penza na kadre ya mission oyo bongo po la kopesa nano chef amela nano soyi.